www.potonapoto www.potonapoto, ça dit que toi na poto, tokotika la kaka na poto avec l'ami d'ombre, babi moto epela. Moto epela na poto kembo alege moyo lele kembo yo mama alege moyo lele tobine la gangolo na hosana kembo alege moyo lele poto na hosana kembo alege moyo lele. La salle Lovely's vous accueille dans un cadre exceptionnel tout au long de l'année. L'organisation de vos événements prend un temps considérable. Chaque détail a son importance. Lovely's sera à votre écoute et sera vous conseiller pour faire de cet événement un moment précieux et inoubliable. Lovely's, l'excellence à votre service.
merci pour la présence. Deuxièmement, la pêche remercie Kobananaba, le ministre de Dieu, ma berger, et puis tous les serviteurs, et puis l'animation sur que le Seigneur Dieu vous bénisse. Tous en bénis. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu d'Israël, le Dieu de mon père et moi, Dieu de mon ministère. Father, thank you, Father. Laisse que ta grâce nous aide ce matin. Parle et nous auprès de ta gloire, Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, on nous a un écoulusou. Mais au coup, il faut faire l'écoulusou pour la biso. Mais on nous a un écoulusou pour la belle sans aïe. Mais on nettoie ma potence de notre Dieu sans sang. C'est que tu as ton mal. Yo, tu m'as dit ma belle, c'est pour ta Dieu. Ma problème, nous sommes dans le cadre de peuple de Dieu et libérer le peuple de la tombe de Jésus. Et que le problème, on m'a côté est supporté via le peuple de Dieu. Et grâce à Dieu, et si ma peuple ce matin, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, disons tous merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Je remercie les amis de ma classe parce que Zambé a émis sa kinga. Dans le thème de gloire, Abisinga Lobi n'a comme église dans la gloire. N'a comprendre qui sens c'est la gloire à monter. Mais semaine de Yogaga, à côté de la retraite du dimanche, la bénie de la retraite, Nayoki, caméraman et la presse à Benga, papa, dans un apôtre d'ailleurs sur la dague. Dans le voyer de Soloni, Abisinga Lobi, moi, il m'a dit, si je suis na RDP. Après, si je suis hey, mais je suis là, bien aimé la famille, première émission, bango na RDP babenga parce que émission fele il y a des choses dans l'émission fele o etikale kufuta na tuni mutu mo ba bite kende ko banda so na moni ga bo bandi ngana ba kufuta bete ngo ma bo makasi donc on a tout ensemble parce que et là déjà élévation à l'église alléluia et là na zone di mana komba Yesu et là ba ndenge na ndenge ba boya wa kuna makambo est-ce que moi ko pesa na mena na makambo ko sala mawa e ko za bikamwa oyo ba te pele ba ko ya kubika ne awo alléluia deuxième élément nzamba simbe susu mwana biso moko akoti azona site na ye moko oyo esalaka bamakambo na ye alobi papa dans la kati ya site na nga nazozwa église nazokotisa frère na biso lisusu ya théâtre modelo ayisinga lisusu papa lokolandela nga bapriere nazozwa lisusu bapriere na bino makambo église nakota na site donc namoni lokwa gloire moko ye fois 3 et puis nayebi ke chiffre 3 eza chiffre ya résurrection toujours tomoni alors ndenge oza na kati ndepe makambo bitomwani tala bato bakurdiso baza makasi koleka yo te nzambe apesa yo pouvoir likolo bato nyonso bafundisaka yo. Il y a beaucoup de gens qui ont été qui vont me casse. Mais ils ont besoin de des combats. Amen. Nous sommes la Bible de Bissot. Sur la Bible, nous avons mis ensemble, s'il vous plaît. Et nous avons mis tout le temps ensemble. Nous avons pas la caméraman de Bissot. Et puis le service mobile. Il y a jeune de Bissot, il y a RTP. Nous avons mis à Pambola Bino. Nous avons mis à Mwaka. Dans l'église de Biso, j'ai vu à Pambola na Kombo na Yesu. Mais bato nyonso bozolanda biso, Nzambe a Pambola bino na Kombo na Yesu. Nous avons l'église de Jésus-Christ est vivant, nous avons venu de langue numéro 30. Nous avons posté na bino boya pour le kota bénédiction, paix, grâce, guérison, miracle, et puis boya pour mon nzela à paradis. Parce que sont ensemble là, il va pas pour le kabo konzali ko. Alléluia. Attendez biso na kombo na Nzambe rapidement. Genèse, chapitre 3, verset 3, à sauter le verset 17. Tel que nous avons parlé, on demandait la semaine, l'influence de la loi de la malédiction. Influence, il y a mon père, il y a Bilake Nimabe. Dans un arrêt, ma classe, pour la monnaie, il y a belé, il y a des lots. Mais il y a eu un temps où le bête qui nous a vraiment comme multiplié. Donc, papa, la biche. Genèse de Jésus. Amen.
Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous ne mangerez point et vous n'y toucherez point de bête et vous ne mourrez. Verset 17. Il dit à l'homme, puisque tu as écouté la voix de ta femme, et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel j'ai donné cet ordre, tu ne mangeras point. Le sol sera maudit à cause de toi. C'est à force de peur que tu en tireras dans le métier tous les jours de ta vie. Verset 18. Amen. Influence, c'est-à-dire le règne, on va se présenter aux hommes, mais on doit accepter à comme nous temps pour la bonne. Et quand on va tout influencer dans le comportement de l'amour. Au bout d'un mot, Azan Tumba, c'est-à-dire avant d'influencer. Nous lisons la parole au nom de Jésus. Amen. Dieu dit à Abraham, tu ne donneras plus à Sarai ta femme le nom de Sarai, mais son nom sera Sarah. Je la bénirai et je te donnerai d'elle un fils. Je la bénirai et elle deviendra des nations. Amen. Amen. Nzambe pourquoi ozobosanga te Nzambe pourquoi ozopesanga mwana te eza na bato ebele na kati ya sikoyo awumbela na likambo moko ederangeaka ye problème ekozala libala problème ekozala mosala problème ekozala mbongo me nakoyebi soki nzambe akaniselaki sara aoteleka mpona vi na yo sara awumbelaki na problème wana sara lelaki ntango molai me sara abandonaki nzambe te Sarah qui toujours dans ses makolo ensemble. Malgré loin de malédiction, et ça qui connaît son côté. Mais ça qui toujours sûr qu'un Zambé a besoin d'avoir des sicanos. Sarah craignait toujours Dieu. Sarah marchait sous la voie de l'Éternel. Nous avons battu Sarah à Monier. Tellement étant moli Abraham pesa qui malam. Étant moli Sarah pesa qui malam. Nous avons battu le couple là-bas. Abina au la couple. Na ingine yebisa bakouple kwa ça oyebi eloko mosusu esalaka ke malédiction eumela likolo ya couple ezali etango limabe ya mwasi kubia ya mobali ekoki koinfluence etango ya ndeko oyo ezalaki otango ya malamu mpo malédiction ekikala kati ya couple na bango estce que mtuma azolakanga omona bamosusu mwasi asambelaka makasi me mobali asambelaka te sikoyo malédiction oyo likolo ya mobali ekiti na kati ya ndako okomona moye baporte na bino efungwama eza te okomona bamosusu mobali asambelaka me mwasi asambelaka te donc chaque fois oyo koza na kati ya komba ifo koluka kotala bitumba oyo koza nango ewuti na esika nini ewuti lolenge nini estce tobibona na sa malédiction mpo biso mibale totambola mabe ou bien pour ndeko nango naza na ye atambola Abraham na Sara bazalaki intègre na miso ya Nzambe Nzambe atali Abraham abi te tellement namoni oza intègre na opesi omwana atali mpe Sara Nzambe abisi Abraham abichange ekombo na opesi mwana ti Nzambe asola na Abraham Sara ayebaki te e Sara asutuka kaka azwise esika o malédiction ezalaki
Nous avons une malédiction, à cause de bénédiction. Si vous avez un Camerounais, vous avez un nene. Les Camerounais, tout qui s'accaillent, n'ayez pas de tomber les gens qui ont été cancer. Parce que le problème, nous se pose à la carte à Moudjou. À 12 ans, on a gagné ce Zolanda. Nous avons dit que le problème, c'est la carte à Yo. Mon la capacité, il y a que l'on a carte de difficulté, mais il y a que l'on a carte de gloire et la carte de parce qu'il y a plusieurs sortes de bénédictions. Les gens pensent que bénédiction n'est qu'un matériel. Ils ont qu'un matérialité. Quand on fait un témoignage, nous avons des copains, mais ils ont un bébé qui est malade. Alors, on est malade, c'est la prière. Ils ont déjà dit, pas mourir. Comme ça, malheureusement, on a un danger, mais à m'initier. Mon ça, Koufaki, nous avons un simple. Et sa bénédiction. Yo peut-être on est la bénédiction car on est bon. Car aussi ma bon. Mais ça m'a comme ça m'a coupé sur Kimia et ça m'a quoi la bénédiction. Nous avons pas le gros, vous avez pas problème. Mon Dieu est qui la Kimia té. Au côté qui balle. Bando côté balle au son à kana bubai. Ma comme aussi pas gâté. Mais ça m'a coupé sur Kimia mon a besoin de ici. Il y a déjà bénédiction. Est-ce que nous devons avoir la gloire au Seigneur? Tu les as amenés dans le Congolais. Nous avons une ambition à ça capable. Il y a que l'on voit la tête à malédiction. Au coup de nous ma campagne ne sont pas des pour ça. Et pas des pour m'acheter. Nous avons la possibilité, il y a que son moto, que l'on voit la bicycle à Wana, on m'a demandé pour s'imbatter, pour amener la bicycle à gloire, ou il y a qu'à la quitter. Nombre chapitre 12, verset 7. Mais j'ai un peu moins rapide. Chapitre 12, le 7e verset, nous lisons de Jésus. Il n'allait pas ainsi de mon serviteur Moïse. Il essayait dans toute ma maison. C'est à 9. J'ai lu par le bouche à bouche, je me révèle à lui sans énigme et il voit une représentation de l'Éternel. Pourquoi donc n'avez-vous pas fait de parler contre mon serviteur, contre Moïse? La colère de l'Éternel s'enflamma contre eux et il s'en va. Amen. Amen. Bien aimé, qu'est-ce que c'était passé? Moïse avec un homme de Dieu puissant. Suivez-moi très bien. Moïse a dit Moussa ensemble. Et puis bateau a dit Moïse. Pendant qu'il va savoir, on est Moussa ensemble et pourtant Moïse. Mais la pendant que Moïse a ouvert le combat. Et puis nous avons kanda, nous avons quitté ici Moïse a Moussa nanga. Et puis quand Moïse tombé à Kabousi à bouche, n'a pas à côté de Papa Kanga, Adam la droitier. Mais Pino, le corps, Myriam, pour tout qui Moussa nanga. Bolobi m'a fait pour naïe, Naza pour frapper yo na lèpre. Myriam a Benjamin na lèpre. C'est-à-dire Myriam a cause de la malédiction. Oya kanela kiti. Azul frappe wana parce que a des cotons dans Moussa ensemble, a les frappes ensemble qui dit corona a comme les prêts. Dala ezala ba malédiction Moussa comme na vino lelo pour oyeba kiti makambo yo salaki. Mais quand ça m'a révélé makambo yo sur les kana vina yo. Dala so moni makambo simbate. Il faut son dans la révélation ya vina yo. Pourquoi vina ne connaît pas? Yo madame Moussa so mona kaka. Ressemble là. C'est ne pas seulement la prière. Ne pas changer bien mon Dieu. Mais on doit reconnaître la place où il y a ce moukaï. Il faut y aller. Pourquoi finalement ils ont marché? Au contraire là, mon place à Mayele, à Yébaka, mon colani, Bosso, on a zoka chiti à Vinaï. À Yébaka. On a fallu commencer à calquer. Na simba na mbono mbono. Mbono ni la kaibele. Mais na Yébaka na déficit à mon tuteur. À partir de déficit na comprendre que la banda kushite. Est-ce que là on commence à comprendre ça? Mon Dieu dans le monde ensemble, nous avons la facilité, il y a pour son isaïo ma maman comme la vie na yo. Nous connaissons les poso, au vie na yo banda ko beba. Nous avons la chose capable à révéler. Pour tala ko kuiba. Ah, ngana zo eba ke banda na kutana na kingana. Ada la mosi compagnie, na comprendre que vie na bonga, pour vie na ngesene. Et beba. À partir de Koyeba, ceux qui sont moins suivis mon
mobali oyo balani na ye ke mokolo mokutana nde bi ebebaka mokolo ande oyo banda bapriere mpo change makambo wana eza na mwa impossible te mais il faut yeba likambo nini ebebisa vi na yo so yebi ke banda nasalaka lisumu boye na komprenaki makambo na ngai ebeba oza na facilité ya kobuka makolongo ya kolisa nzambe papa naleli mawa na yo yokelanga mawa na ndimi oyo baprofete nzambe ke soko obuki makolongo osende bolimbisi nzambe akofacilité makambo na yo nzambe alobi atali moïse koto oyo azalaki na pasi ya mati ngomba na minyoko me koto na se bato bazali ye mabe makita nzambe afrape bango moïse azalaki modi ya konyokwama na ngomba moïse azalaki modi ya konyokwama na souffrance na nzoka nde place oyo bango na moïse anyokwama eza place oyo nzambe abongisi bénédiction nazoyiso place oyo onyokwama eza place oyo ozwani pamboli oyo eza important bongisi tamboli na yo nzambe il y a des principes oyo komema moto oyo bakomona bolamu ya nzambe alongwa na malédiction akana na bénédiction. Premier principe, la bénédiction commence lorsque ton cœur se laisse à Dieu. Tant que mon thème na yo emi tiki, tobe emi kabine et pas ensemble. Wana eza mokolo tobe tango oyo bénédiction et bandi na bongo na yo. To li pa bonne ensemble. Attends utazaki na se ya malédiction. Principe à liboso. Ils appellent ça monter dans le pas ensemble. Quand les gens makambo yo zo mona zo simba te. So pesa monter pas ensemble. Na zo zo ke ko simba. Amen. Voilà ça premier principe. Au moins les gens doivent utiliser pour récupérer par makambo yo petra. Au moins les vies de zo acheter. On y pèse pas ensemble. Ne bandero comme si aux ensemble la mer rien ne change. Mais na zo ke bato ba pesa pas ensemble. Échec est à rapport à bango. Bafinga yo, bato bachola yo, ki oza chrétien ya lokuta, mais soki no kokoza sur na kati yo bana nzambe, oza na valeur. Amen. Kwa ina pita na baye ba yo bana nzambe, linga nzambe ba yo bana kai. Abate nzambe ba yo bana kai, ba ngola tsosi kwe babati. Ya mutu aza mutu malamu. Parce que na yo c'est tout le monde. Kaka nzambe nda exposa ka mutu mabe, ka nzambe ba exposa ka mutu malamu. Est-ce que nous avons bien? Nous avons la possibilité, il y a que mon père qui bénit, qui n'a pas suivi, qui est levé, un grand homme de Dieu, un grand riche. Nous avons quitté ici dans mon père, personne ici. Et nous avons nous donné la cagné de Congo. Tout le monde a dit grand homme de Dieu. Il y a un monde, mais comme on a fait mon corps, ils ont équipé ma caméra au monde qui est. Bamotelele ekitisa etinasi mais nzamba zo batu na se omona muntu abandine makambo nzambe kaka Yesu wazali wana ko banga nzamba mais nzamba zo ya tombole nzamba tombola mutu moko nazo bana mutu moko zo tindira nzamba tombola yo kandi zo ananga zo ndimi ke Yesu ala capable pour le malédiction ata malédiction na kia famille banone zo ya tombola nzamba zo bénédiction na malédiction à son compte de bénédiction. Mais le premier principe par le but, personne ne demande pas une ensemble. Le cas où il y a, et là où il y a seulement pour qu'on compte dans l'erreur ou le compte dans la vie. Pour déraciner la malédiction, deuxième point, pour déraciner la malédiction, il y a deux principes. Premier principe, deuxième principe, c'est l'amour. Exode chapitre 3, verset 7. Deuxième principe, c'est l'amour. Dans Exode chapitre 3, verset 7, Bible le Bible. Nzambe ayo ki kolera bana ya Israël. Tango bakontaki na boumbu. Bazali na maboko ya Pharaon. Bile babandaki konyokoma. Babandaki kosala misala makasi. Babandaki komona pasi. Mais Nzambe atali. Baneli epai ya Nzambe. Nzambe atali bango. Amoni souffrance na bango. Atala biteye misalo baosala eza ya bangote dans la vie que vivra kabiro eza ya yote amen o mona vie ko bozo nyokoma o nyokona ozana se ya balwa oyo Nzambe ataki likolo ya Adam ke bana na ye
bino bana mibali boko nyokwa ya moto nyokwa so la doka batuzo mwana mbali kwa nyokwa te lano nyokwa mate na Kongo Yesu tu se faut que nyokwa mate yebi semeske moto kwa ugozo kwa nzanga mubutu est-ce que anyokwa mate atanda tikali na zo nyokwa mate isa Kongo te anyokwa mate kwa sana mbongo ko nyokwa lelo ba awela bokonzi mais tout n'a fani de batikela ye azana ngo anyokwa mate. Alléluia. Nyokwa mate. Ba tunyoso ba papa bazala ba riche. Ce ba wenda mama bokonza mokilio te. Ba konyokwa mate ko bazwa deja mbongo. Bongo yo ozamona le roi de roi. Ta onyokwa mate. Nazoma na mwana ni nyokwa zala ke onyokwa mate. Onyokwa ba pourquoi? Pour tata atiki de richesse. Et puis ngomba papa mamsomo na kufi. Mbarangosomo azali me azona ndela kazo sunga bana me yo papa akufa kate Yesu na biso alima kate alala kate atinga makate tala ne Yesu atinga matende yo pe kutenga ma. Il faut ça la confiance ensemble. Il faut il est pas comme moto yo ndimela aza capable aza bolingo amoni ba Israël na basi alobete amoni souffrance ba on peut acquitter pas délivrer ba. Et pourquoi pas la bolingo nzambe a délivrer yo. Mais là, il faut que ça n'abonne. Quand il y a un capacité, parce que Bible le dit, ceux qui ont dit que les Nzambi, il faut que nous ndeko oyo, aza pembeni na yo. Mutu na bolingo, akoko tika, mudina na yale na nzalate aussi ndio ya kulia. Eza na bushi na yi. Mutu na bolingo, akoko tika Kristo Nzambe, ekufate. Amoni kana quelque chose. Église dans le monde loyer, il y a quand même beaucoup. Ça c'est pas l'amour. Et alors quand il bosse, il y a quand même l'amour, avec un esprit à partage. Bon, le monde a quand même ça là. Mon temps dans la bolingo, il y a vocabulaire na batu. Avant na momuke, mais il faut amika bolana batu. Na ndenge lo lendo te, mais na ndenge ya amour. Alléluia. Troisième principe, l'humilité. La Bible dit l'humilité précède la gloire. Mon droit à la commune qui dit ça. Parce que la carte à mon monde de tout le monde. Attends, on a la qui n'a malédiction. Ma camboso simbate, au kogongate, mais ça on me garde yo les gagabatu. Avant aussi ma paix mon tumosusu. Aya bolingayo, kolacho on ne va pas peser aujourd'hui pour la commerce pour réussir dans le monde. Alléluia. Et pendant qu'on a humble, on a dit humilité, on a un commis qui dit ça, commis qui dit ça, on a sur famille. On a un bateau sur l'autre, les gens appellent sur bateau. On a un bateau sur son mot, les gens appellent sur mot. Parce que vous êtes humilité. On a un commis qui dit ça. Mon doigt qui dit ici, avec une facilité, il y a qu'on soit, n'a pas mourir, il y a qu'on soit, ni on se regarde sur le gars, à cause d'un commis qui dit ça. Est-ce que tout le monde comprend? Car nous sommes une vérité. Sans qu'il le papa n'a pas dit moi kaza oya za pour mekiti. Ami kitsa kama kazi. Wako na place musubo ale ka oni madeye. Tam mususo auti de Rwanda. Aye, mais aboye ko tamu anati. Mais yo na tokenda yi. Transport awela wa. Asa ko tsunza benana. Mais pega awela transport akoti. Ngana tika mamsuna yako tembea yakangeni ka place ngana pokea tatibe yako kuna nini acte ya humilité yazana baji azana nyonso mais humilité tazana humilité nzamba tolola mundu ni saka nzamba ko saka monene bien okona na politique okona na wapi mais so saka humble nzamba ozona seka matisio Alléluia. Zamba est capable de couper sa vie. Tout le monde a comme ça. Parce que tu as la carte de la vie. Mais tellement d'accord humble. Là, si vous avez un taillot, vous voyez que tu n'es pas tout mourir. Pour vous, exemple, il y a pas de gouvernement à Mouki. Tellement frère m'a vu sur Pati Bamba. Avant la vie sur Wapi. Tu voyais pas qui était le Wanga Naïve Naïve. Vous êtes surtout le premier ministre. Écoute-moi, on a écouté. Là, surtout que on a compris qu'ils ont commencé ça. Nzambe so nyazo ayo ataka kangaji nzambe otombola amen ya kubanga kate
Nous avons une malédiction. Bateau va nous coller, balédiction dans la qualité. Nous avons consolé dans Mignoko, Oba, Oba, Barabi Tuba, Barabi Azanga, Barabi Musengi, mais Kana Kata Kosenga. Pas comprendre pas mon laga, amer mon besoin. Voyez pas des nanes, mais tant que vous vivez qui t'a quoi et qui t'a à la courant. Quand on va bouger, quand on va finir la photo, bah, il y a moi là où ils ont quitté. Et là, dès qu'on va forcer, on va le ils ont quitté. Il y a un moment. Quand on t'a mon tout, t'as la gamme, à mon niveau, t'as pas mon nom à commander. Je ne suis pas capable. Il y a que ça qui est dans le banc, on a comme 50 voitures. Nous devons demander que ça y est. Ça m'a capable. Là, tu as humilité, bien-aimé. Humilité, vous avez le principe. Oui, pour l'ongolayo, on a une malédiction. Pour aimer maillot, on a une bénédiction. Et ça, le principe, pour moi, ma casse pour mes petits. Au moins, on a une place pour moi. Bandani le gaga. Et il est pour la commune qui s'allait de repasser Moussala. Donc, on dit qu'il s'agaga. Et bien, si Moussala, on dit même que vous soyez mot. Et bien, Tarikayo, et pour la commune qui s'agaga. Mais aussi, au bout de la commune, mais on y est tout le monde aïe. À cause de la moutamakase. Ou bien à cause de la moutamobo, ou à la moro. Mais façon humilité n'a été. À la moutalo yengete. Pour lui, le yengete, moutama dans la orgue. Et puis qui s'agaye à côté de comme le combat de la Kemabe. Est-ce que nous avons fait ça dans le monde? On a fait une bonne idée. On a commencé à la cause en Tokyo. On a commencé à la cause en musique. Donc, on disqualifié, on a battu la qualification. On a battu la montée. On a dit, on a compris. Nous avons fait un bouc à l'eau. On a tout le monde qui veut que le bouc à l'eau, nous avons changé ma caméra. Mais pas tout le monde humble. Jésus-Christ y est mon corps, il est Zambé. Bandeko, Yesu taba bigaga. Bozo Lukanani. Alors, Yesu à Nazareth. Pas un mot à dire. Pas quoi. Mais Yesu a pas encore pas. On a regardé beaucoup. Beaucoup fa. Mais Yesu a dit qu'il va. Bandeko, il est sous. Mbalamisad. Bah quoi, Mbalamisad, mais va tomber téti. Alléluia. Mais tellement. On a Yesu. Et c'est là que nous avons lancé la malédiction. Nous avons la bénédiction et l'élévation. Oui, il y a ça. Il y a la banque qui a côté. Il y a la dernière élévation. Bénédiction, nous avons préparé pour nous. Et l'équipe a cambré pour nous. Oui, on a dit comment nous avons bien dit. Nous avons bien dit. Oui, bien, ils ont dit bosso. Et ça, bien pour les cours. Il y a un ami qui dit ça, le cause de l'autre côté. À partir de qui dit ça, nous avons pris son formation. La crainte de l'éternel. La Bible dit, la crainte de l'éternel nous libère du mal. Mon ordre avant la 15 ans. Mon ordre a la facilité, a la possibilité, dans le ban d'ensemble de Naye, à soit biloko orienté à cause de la vie. Alléluia. Est-ce que ça n'a pas de comme un principe? Et ça, c'est des moments très importants comme tout le monde. Quand on va dans le monde, on a un thème. Mon Dieu va la canzam. Avant la facilité, à table consacrer la cachée à la malédiction. Donc, la team maman a besoin. Pour nous, il y a des gens qui ont été dans le Sadi. Et Kota. Mais le voyage qui n'a qu'un ensemble, nous avons eu le Samboulaye. Merci. Nous avons eu le Samboulaye à Comboulaye. Nicolas Koubang ensemble. Bien aimé, nous avons beaucoup de choses dans la carte de Sika, on ne nous a même pas sûr que comment. Nous avons mené au bas de tissu. Tellement on a beaucoup de ça. Le mot va pousser à nous guérir. Nous avons une malédiction. Même s'il y avait des lois établies, on a famille de l'eau de Balagati, on a famille de l'eau de Balagati, on a famille de l'eau de côté de Balagati à Ousasé. Ce gars va s'éteindre né avant une balle. Nous sommes les bananes à bien une fois. En tout cas, et s'il n'a pas de Jésus. Mais tant que vous avez un principe, vous avez un ensemble. Et vous avez ma camarade vie. Cinquième principe, ils ont la prière. Juge chapitre 6, verset 1. Dans Juge chapitre 6, Bible dit Israël va s'arrêter dans la malédiction. Parce qu'il y a 7 ans dans la Bongo. Maintenant, il y a 7 ans dans Bongo. Et là, on dit les gars
Nzambe tamba beli nzambe. Nzambe yoki kulela bango. Atine ba prophète. Tant prophète aye asakoli kobika Israël. Kolonga ka prophète ayongoli ake anja kiti. Aleko anja kangola atali Gédéon. Gédéon va aller à la malédiction. Bamoni se va ko souffrir justice. Tinasi. Bazali na kata minyo ko koyeba te. Mais l'homme dit ça basalaki. Ange a prophétisé le collage Gédéon. Avec Gédéon Bayayo, je te dis ah, ce qui n'a pas été Bayayo, pour la vie de Nyon dans la famille. Dans la maman, quand on les a marché dans la famille, dans la vie, dans la foyer, aux hommes, on ne peut pas venir de papas, aux hommes, on ne peut pas venir de Batasuka, mais la zone de Bayayo. Comme il n'a pas cité dans la maison pour la famille. Nous avons pas délivré quand on est là, à baisser délivrer sa famille. Mais quand on a délivré sa famille, il faut pasteur, ailleurs la famille ensemble. Et ils ont dépendé de la Bible de la famille. Tant on va télémaca, la Bible dit, mon demande soit biki, il faut qu'on m'essaye. Et biki, il y a un parent pour ça, il faut pousser la banane à Bayebanza. Il faut pousser la banane à Bayebanza. À partir de là, parce que tant qu'on a pas ensemble, les bonnes personnes sont délivrance. Dans la même délivrance à famille. La même délivrance à famille. À la famille, il y a une souffrance, il y a une délivrance à famille. Oh, la moitié pour le il y a une délivrance à famille. La personne a compris qu'il y a une délivrance à famille. Vous voyez beaucoup? Pourquoi il y a une babala? Puis il y a une bande bêta. Dans la nation, on va comment Jésus. Nzamba comme ça un prophète. Année où aussi la terre. Dis-donc comment les 31 ans. J'ai dit oh, puis l'on est obéta. Pourquoi on a cette malédiction? Où est ça année malédiction? Année où ils ont un chiffre 7 dans mon corps. Chiffre 1 est sa divinité. Mozambique. Chiffre 7 c'est la perfection. Cette année, les gens il faut se perfectionner. On tourne ça dans la Mozambique. Pour ma caméra, c'est ça, il est facile. Alléluia. Amen. Ça la vie à prière. Mon Dieu, la vie à prière. Adam a côté pour cavalier Nyuso. Adam a kamweka mamaki. Le rôle de la vie à Kosambela. Au lieu de Kosambela, on a déjà la Nyuso. Amen. Vous avez fait un programme à prière à Théo. C'est maintenant ils ne savent pas d'ailleurs les caca foin et sans effet. Mais bien dit, ça la vie à prière. Et ça va dire que vous avez la besoin de la vie à prière. Parce que vie pour la vie à prière, il y a un déconcours de son mucho. Il y a un déconcours de la famille. On va comme on va le bacara. On va établir ça, on va prendre ça. Mais on dit la canne, mon tour va dire mouquet. On va dire non, on va le battre pour changer la famille. C'est un sang. Tu vas se faire qui tu vas monter qui au bamba, mais c'est là le sang pour changer. Ah, on a zoba 7 années même. Bah, tout le monde se passe ça. Et pour me saler sur la Congolais. Mais Tori, on a fait ça. Sauf si nous ça, il y a quelqu'un qui a un bon loyer. Comme elle a dit, il y a un peu ça, un bon loyer église. On ne s'en va pas pour là. Quand on a la télé, on a aussi nous ça là. Adam a quand même un sympathie, ça ne va pas pour la vie. Alléluia. Praise the Lord. Sixième principe, pour tous ceux qui savent, c'est la foi. Jacques, chapitre 5, verset 13. Mais je t'ai encore pour nous rapide. Attends, nous sommes à Jacques, chapitre 5, verset 13. Il prie. Assemblée. Quelqu'un est-il dans la joie? Il chante des cantiques. Yemba, le yembo ensemble, la bête à ma boca pour la gloire du Seigneur. Ça m'a pas pour la chante,
Alléluia. Biblia eteni biso toyimba banzembo ya Nzambe, toyimba cantique religieux, tokumisa Nzambe, totombola Nzambe ntango za esengo. Okuta bana bazwi akuli, en tout cas nazoloba bango bandeko, ebeta bino libakute me botela yango bato bachange. Okuta bana bakuli bazwi baptisme, loki na fete ya kokula, oyoka weka so nazobeta ko. Mais si kaba bakumisa Nzambe, okuta bazokumisa kweko. Bien, nous avons changé la tombe de Jésus. Amen. Il faut que nous ayons des singles. À ta fête, moi, nous avons bali. Bande de la fête. Nous avons des gens chrétiens. Pasteur. Pasteur, nous avons des gens. Bayemi, tu es comme maman. Il y a mon pasteur. Si vous avez une discothèque, en tout cas, vous voyez que tu vas les avoir pasteur. Il y a mon pasteur qui est dans la discothèque. Banzembo est amani. Tiens-moi, Banzembo, Bande. Dans le longweka, donc on peut faire plus de congrès, on va ouvrir les portes. Discothèque à ceux qui attendent, ceux qui parlent, ceux qui bilamba, batika à ceux qui te le bandeko. Batu balonga bilamba na piste. Donc oui, nous avons la suite pas comme on existe gaga. Alléluia. Dans la zala chrétien à Jésus na Congo la Jésus. Prospère. Vous avez pas les balles. On va le balonga bilamba na piste. Donc il y a un frère, na belonga, balonga na piste, balonga penza ba kumobina, ce qui n'a muto piste. Ah, oui, elle est quel gars? Est-ce que vous mettez ma boîte ma case pour la gloire de Dieu? Et l'autre dit pour ça qui est, Nathan n'a pas de mauvais démon pour ça qui est. Mais ah bah oui, quand vous avez ces mots, yimba banzembo ya Nzambe. Nzambe, kumisa Nzambe, okukuta baprêtre basali musala, banyufani, babatizi mwana, bapesi evi, meta okoma kana ndako baparane, namura bazema mukini na batisi mwana. Wana vie nini wana? Na yo za na vie woni fio na vie. Nzambe za na capacité ya ko changer vie ya batu. Oyo bazondima, ko kangama naye, ko sambela, parce que la Bible dit la foi est une ferme assurance, démonstration des choses qu'on espère. Makambo yezo monate, mais on kanisa. Ya kanisa makambo pe salama. Amen. So ça kana foi. Au moins ba mwana beli, papa beli, mama beli bien. Vous devez peut-être tomika. Maman le ndio pesa témoignage. Mama nzaba pambula za. Akeli banda. Auto pesa témoignage. Et le témoignage d'un Pessi, à Dali c'est un Nzambe, à Pessi action de grâce à Ebisin Nzambe, ceux qui m'ont un biki, n'a dépassé l'hôpital, il y a un bon moyen de yoso biselon. Mais il faut que vous ayez l'importance à ma comme ça. Il n'a dépassé l'hôpital, mais il a une foi. Il a une zone d'ima, il a une zone de ça. Foi, il a une magazine là-bas, il y a une l'église. Assemblée na basali ne lamba wana azuki lamba na kina ngo azuki akokota koti mwana nzo mwana paseni abiki eloko sana kida kidi prier na foi asaya ni ba principe oto te ao ya wone mebevi ya mwana ebiso ko ne bisha mote bakamo ko mitanga kaya ngo sambela kapuna ngo ko mebelofi. Alléluia. Amen. Zala ndo konjima. Jésus-Christ, les saints libérateurs, c'est au Jean chapitre 1 et chapitre 5, verset 1 qui dit Yesu ayena nisibabetena ayekukuta mkotomo kwa sali 38 ans na malade azobika te ndo boke na maya sana donc bana mtu wana abandao zera lisungi yo zera kama sungi abantu
so mutapesi yote omwana okala fina yesuki tana yesu ke yesu ndabo ya kusungana nisungia yesu ne kinyoso yozo baba mutabo peso yo le ratu le yatolio mais mutabo kwa libanda ako negligeo ako mubamba na nzela tango kayo kanani nzambe nzamba ko peso ba lokoto pe ba peso vie amen est-ce que doit avoir la gloire au Seigneur nous avons la capacité ya komema vie na kati ya bato babunga nzela na kati ya bato basangaki na kati ya bato bazalaki na eloko te nzambe aza capable ya kokomisa bango bilembo bomaka bamoni ke eloko te baboya pena na eglise boye akuta mamso ozokanga tala biso eglise oyo sona yesi no place de wuta yango na bato tonyokomaka bango ata sali likambo mabe nalingaka te koyina ye osoti kozongisele mabe mpona ye place de wuta alleluya même lelo ndozonyokwama na biso pasi oyo onyokwama na biso okundani tofutilwa ye tosali boye ntango totombwama yo mpe nzambe otombola touta na bapotopota maseki te bandeko oyo ozosambela mai ezobima na se bamama lionde bazopepa bamai yango mama nzambe atombola na kombo na yesu nzambe apesaka ye me humilité na ye nde ezosala azala ti lelo tozopepa bamai omona nga wana prophète me na ye na kiti mai buwa basali dio bakolungola ndako avant baye bapepe bamai baptise kopepa mai église ebandi mais lelo nzambe alongi biso na mai ya kopepa akomisi biso na bakaro tala tozokende na kombo na yesu tozosomela biso lopango alleluya toza na problème ya lopango ya kosomba lopango yoka kozolana nzambe opambola bino nzambe aza capable ya kozwa moto aza na se mpe apesi eforme oyo akokoloza nango te yo momona nzambe mamosu nde omona ye tala la plupart ya bato oyo bazali kokoma maboma na bible eza bato oyo basalaka bikamwa makasi eli azalaki ne motu moko kaka aye asali bakambo koto oyo ebu ese atiki bato na pasele ye wana ke koto oyo nde bazosaka mokwa liboko me ata mwane nzambe aokonduire bato bakomona opamba bakomona lokwa liboma me soza na yesu olata bavaleur nyonso kangama na yesu jésus bizala le seul libérateur tia yesu na kati ya motema na yo vandisa yesu na kati ya makanisi na yo tambola na yesu na kati ya bapense na yo mpo omona bolamu nzambe na 45 minutes oyo nasali na liboso na yo nasengi na yo kaka osimba yesu ovandisa ye okotise na kati na yo Job 42 verset 7 à 10 bible elobete Job azalaki moto oyo alekaki na badimension ya badifficulté kolelo oyo balelaki eleki yanga na makasi mais tala nzambe natalaki Job bien-aimé ezala concentré nongi tosambe nzambe amoni Job azalaki intègre nzambe amoni Job azalaki moto malamu nzambe alobi te kuna pambola Job nzambe ayokeli Job mawa alongoli na malédiction akotisi na bénédiction ameni na succès oyo azalaki na yango te bien-aimé telema nzambe azosalela yo na moya lelo na ntongo lelo nazobeti makambo asiki ezobanda na vi na yo place oyo eshwaki na bapesa succès ya sika otelemi tosambela nzambe omona kokonge na pasi me lokola azaka nzambe aopesa ovi ya sika zala kosante nga natika amène la vie, amène l'élévation, amène le changement. On va nous amener la vie. Voici un ça va concentrer sur les bien-aimés.
change na biso ba répétaka awa chaque samedi à partir à 15h. C'est 15h. Amen. Alors nous donnons le yemba yaka awa samedi na 15h au bout d'un an va changer. Et puis nous avons une nuit de prière pour ma casse chaque jeudi na buntu awa. Donc ça là comme ma casse moi na nyonso église pour en vie à prière mercredi, jeudi, le vendredi, on va à l'église où il y a une nuit de prière pour aider sa paix madame. Amen. Andeko ba imbala liboso côté na mito ya babino na bolingo nzambe. Tema rapidement s'il vous plaît. Rapidement. Et on a des bénéfices à inviter. Prophète nous a invité. Maintenant, comme on a eu à part prophète nous a invité. Maman, comme on a invité. Comme on a sœur Judith, prophète nous a invité. Maman Judith, prophète nous a invité. Amen. Donc, je vais pour le rendez-vous. Merci. Merci na confiance pe na fidélité au bino bomesana kopé sabiso donc ya Rolanda émission na bino louange dans Kolo vraiment émission o epé sabno ba mange bien émission autant bolanda rango bo se retrouvaka donc ba message moro bien et émission autant bolanda rango bongwana atozaki zo sala mabe quelque part mais tant Rolanda émission na biso vraiment o bongwana donc moro bien les loyo donc toujours recevoir prophète Élisée donc yende penaza donc invité spécial oyo to bongisa ki pona donc émission na obolinga mingi louange na Kolo mais avant to yamba prophète Élisée to sengi donc na régie batira biso ba témoignage oyo to zwaki par rapport ya libanda et église on se retrouve tout juste après. Bonjour maman. Bonjour papa. Comment langa maman ni lozolo. Bon par rapport à Matéa au prophète Élisée a été au senti on papa nzamba azalia nzamba azana etonga jevi papa nde azalaki mebe ezaki ngai te mais vraiment nandimaki te ke nakoki kokoma na église kaka nzambe oyo ya jevi amemi nga na église nde nazalia nayoki changement modele naza koyoka na ndako eza yango te mais soki okangami awa motema na yo yaya fo ozala na kondima soki okangami awa na esika oye maladi nzambe wana kosala napesi merci. Merci maman. Oh, voilà, bonjour mon frère. Oui, bonjour papa. Donc Matéa ou prophète Élisée a été et salut. Bon Matéa c'est pelisi biso mingi bon et ba ici ba implice na bo moi o eza to bisa balanza mezara ki ko salela o to ki pour prophète si azaki on a vraiment atéa ki mingi vraiment to ki mingi. Oui. Merci beaucoup. Oui, c'est bon. Bonjour. Pour la matière le par rapport au qui côté au donc il s'allie bien. Pour nangai au coaching ça n'a bien au final à retenir bien ça que donc tant bon prêcher matière tant yo ka matière basa ensemble faut ça na ondima pour à travers la foi de torobika pour sans kondima et le moko ça matière tant yo kango autant au mettre en pratique il y a bien ça na vie na biso. On a retenu Kayangwana. Bon, comment on a serre d'Orcas. Oui. Ça va, merci. Voilà, on a beaucoup de Kolanda déjà, donc témoignage Oyo, l'église Oyo, tout bon, c'est là qui bino vraiment pour Bolanda, pour mettre mon abino Ekita. Donc, tous en donc il y a un prophète Élisée Awa, tous sur la naïe, beaucoup Kaye, beaucoup bon la mutema. Donc à travers il y a un prophète Élisée. Bonjour prophète Élisée. Oui, bonjour papa. Boni. Oui, très bien, par la grâce du Seigneur. Bon, Moussa Nzambe Tamboulani. Bon, Moussa Nzambe est Tamboulanga toujours malembe. Moussa Nzambe est zate, Kosala Ngondenge pense les autres mais Tamboulanga Nde Molimo Santo Azo Kambaou. C'est ça, ils ont marché bien. Message du prophète au Liban Nzambe Bazolanda. Merci, Ban Nzambe, na Pambolibino, premièrement, na Kombo na Jésus Christ de Nazareth. Nazali, fils de la foi, il y a apôtre Elimouaka. Nazali, mon père de la foi. Et puis, dans la foi. Et puis, à travers Yé,
naza o naza lelo prophète. Donc Nzambe azwanga imuke à partir à 12 ans, à âge de 12 ans. Ti lelo ne azosa elae. Message o Nzamba pesa kinga pona pesa bino ya liboso ya kopambola bino nyonso bolandanga bana kin bana ya poto bana Afrique Nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo. Et loboko Nzambe ekozali kona bino nyonso oyo bozolanda pe oyo bozokangama na émission oyo oyo ezangaki na bavina bino Nzambe aza capable ya kopesa bino na kombo ya Yesu Kristo so bokangami na ye. Toza na ba station ebele parce que toza communauté. Ah toza na venir Mongala numéro 30 na Lemba terminus. Vraiment pasteur nangela tuno mutuna moko vraiment ezotungisanga tellement trop et en plus tout ça qui dérangement nango à partir à émission na biso et to lancer déjà message que to yamba tika misika me kangami pona nini mote ke ndeti ba dimanche mo bo na dimanche église ezali makelele ba nini donc oyo moyeba yo kana bien c'était o moyeba yo kana c'était est-ce que bokoki ko sangana te ka bango nyo sona ba sangani ba komi moto moko. Premièrement question na yeza malam bité bo fungola ba église mabi bako banda ko sakola alors tellement bato ba komi na ba grâce et fungwami makasi ezana bato mususu ba église ezo fungwama po bazo na boyo kanité à travers amour ezate nde esali ke oyaki afungola l'église oyaki afungola l'église mais ezana ba misusu vocation ya Nzambe ekoki nde papa na ye a libéré atie maboko atindie kende ko bâtir donc c'est ça. Bon et na kati yote prophète ezana donc ba problème oti koleka awa il paraît que pasteur moko pe oza reconnu na kati ya République démocratique du Congo il paraît qu'il y en a qui est pas edingwe apesi edingwe to kotanga kombo na été hein apesi edingwe mbongo aya na église na ye église edingwe alobake ye abikisi ye donc na bakisi ne nyonso azaki nango abongoli motema bon edingwe asilikaki alikaki na TV alobi non tala pasteur kingandi yaki pa na ngai apesa mbongo ebele na église na ye na lobaki ya bongo nga mutema est-ce que conseil ne repesa ba pasteur bo samba bongo vraiment. Premièrement na repesa conseil ya liboso pa ya mutu oyo andimi pe makambwana tumema pona ba homme de Dieu ya bongo na koyebisa bino que il faut attendre toujours na miracle ozala na confiance en Nzambe parce que Bible lobi na Bakuk que je suis dans mon poste, je maintenais sur la tour et je veille pour voir ce que l'Éternel me dirait et ce qu'il me répliquerait après ma plainte. C'est-à-dire, Abi attend là, profession de koko kisama. C'est-à-dire, makambo nyuso za nango posa et koko kisama. Mais koko sate po nzamba za na droit ko pesa yo. Mais ba s'occuper nzambe pe aza capable ya kubikisa na nzela homme de Dieu. Soki za na bato oyo po yaya koloba bongo eza pe péché. Mais ce que zandenge wana Nzambe alimbisa musala Nzambe wana. Bon biso toyebaki ba miracle mutato pasteur abondeli obwe. Bon esprit mabe longwe o ekomi ya miracle mutato pasteur abondeli obwe il faut abimisa bangoma abimisa ba manzombo abimisa ba bele siko Nzambe na biso tango ayaka akoki ko bimisa yango na muselekete tout comme akoki ko bimisa yango na spiritualité mutayoki kaka biki. Eza obligatoire, eza obligé te car il faut mukaka eloko ebima po mutu amona malamu et koko disparaître ka mutu abiki. Te na kati te pasteur. Bon, ne olobi bien, obi mabete, mais to so mona ngo pe awa. To ta kolanda pasteur mo bo asaki campagne mo boye. Abisi mama mo ba barre de fer na makolo. Na bite. Ba barre de fer na makolo. Abondeli mutu amisi mama nga bon bolimbisanga na mwali ngalo na nzo mama wana asumbi munzombo ya munene est miracle wana benza miracle Nzambe. Bon, je viens de dire ce qui est spirituel est toujours spirituel par rapport à quoi? Tango mutasumbi njombo. Je ne crois pas et je n'espère pas que njombo ekoko vivre na kata mutu exister. Ce qui njombo côté na kata mutu pendant que chaleur alibumu eza ko beta selon médecine il faut njombo na kufaka na chaleur alibumu parce que njombo na pendant que koninga na kolia mutu michopo mutu de akufa sur place alors yepe akufa na chaleur alibumu akoko bimate alors ce qui njombo abimi boye
na éviter comme on a benga parce que et cause à la miracle moko au niveau et cause à paix bah surnaturel ou soit et cause à la paix bon je ne sais pas mais que Dieu lui-même soit loué. Ça va prophète yebisa ba pasteur ou bazo sala ba mabe ya bongo a na kati ya monde pe ya République démocratique du Congo batika parce que biso tolingi bonzambe ya solo bon on a ko lo ba ezaboy na 10 ans on a un ministère na bondeli pona batu mi balé o bakufa ba c'est quoi ba témoignage ezali pe batu bazali o ba mona bilokwana alors nazo croire na miracle mais na se donaka na miracle te na se donaka mingi na parole et puis ministère nanga lokoza prophétique zamba défendaka ministère nanga na prophétie mais na se donaka mingi na parole na koyebisa ba pasteur o bazo sala biloko wana soki eza ya nzambe bo continuer ko sala pour eza grâce mais soki eza ya satana bo tika parce que tozo sambela te pona ko sala ba miracle mais tozo sambela protokota na bokonza likolo donc c'est ça na ko loba. Merci prophète Élisée. Mon programme donc il y a église tout ba église eza wapi po na numéro de téléphone ba tout ba na posa ba na église bi ba benga yo ba benga numéro nini. Premièrement na sepeli na honoré na papa nanga mon père l'apôtre Eli Mwaka azana Luanda na Angola malgré ba adresse na bangwa kuna na mboga ngona sepela penza ko kenda ngote na yebi ngote mais azana Angola na Luanda mbala sima na opesa bino ba adresse na émission sima wana papa nanga molimo ba programme na ngai ya église ya ngoyo za ao tozana église Jésus Christ est vivant papa ochikoya tojo kosala ba service makasi na ye nde programme nyonso yango na ebite cameraman soko zo bendango programme na biso yango wana eza na kati ya affiche wana tosambelaka mardi et pardon mercredi, jeudi et puis vendredi 17h à 19h et dimanche culte d'adoration et bandaka 8h30 tout ça saka 11h45 donc wana programme na biso yango wana. Merci vraiment prophète Élisée topesio merci mingi na ndenge vraiment on demaki invitation na biso ya émission na biso donc louange na kolo tokutani semaine prochaine donc le numéro de téléphone on peut citer. Le numéro de téléphone est à plus 243 00243 89 00243 89 93 24 278 wana eza numéro oyo nasalelaka tango nyonso 00243 89 93 24 278. Merci beaucoup prophète Élisée. Voilà donc car nous monara donc émission na bino yango louange na kolo oui ça la retombe botala rango bo se retrouvera donc ba message moko ya bien to comme na biso vraiment na suka émission na biso maman mbote na nga pesa la moi bien na pesi ba mbote na ngai dans donc la grande dame d'Afrique Bibiche Bokana maman ya Believe Kipulu balobi babiche belé et na pesi bambote na ngai na Patrick Mokabila et Patrick Kimbuta balobi yonde minga kolobeza te donc émission na biso vraiment et comme na suka tokutani semaine prochaine même heure même chaîne au revoir. www.potonapoto